Parmi baponami oyo babandaki ko se présenter à toutes les séances, à toutes les plénières, ata soki bapesi biso mwa mosala à quelques heures, ye azalaki na temps ya kotanga ye na parlement. Disparition aussi, on en profite, il y a président tanzanien, bacongolais bakomituna pourquoi le chef de l'État akoki kodécréter 3 jours ya deuil national, cependant il y a des tueries à Beni, na mboka na biso bato bakokufa tous les jours. Lecture na yo étant que élu du peuple, baélecteur na bino bakoreproche chef de l'État par rapport ya makambo oyo alobi? Donc économie na biso ezodépendre mingimingi na axe Tanzanie. Aza na azwaki na cadre ya consultation baélément ebele oyo akoki kodévoile yango te libanda mpo asilisa makambo ya Est. Donc likambo wana eza liseki te, eza liseki te. Donc aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi kolapia mapapu masopi mafuta tokokesikana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Ensemble pour la République oyo ezali bongo formation politique chère ya chairman Moïse Katumbi, lecture na yo d'abord par rapport ya liwa to disparition ya moko ya bagénie parlementaire to baene parlementaire na yo, Henri Thomas Lokondo, et bah, qu'est-ce qu'on peut retenir par rapport à ba approche na bino et par rapport aussi à disparition na ye? Ya solo, perte ya Thomas Lokondo eza perte moko monene na kati ya institution ya biso. Deuxième institution tolobaka parlement, puisque Thomas Lokondo azalaki parmi bamodèle, parmi baancien babandaki kolakisa ke vraiment bayebi mosala wana kidéputé. Azali parmi bato oyo babandaki kos'absenter te na baplénière. Nakanisi na baplénière nyonso babandaki komona ye. Kandi bato mosusu de temps en temps babandaki kaka kobela, peut-être kokende na bavoyage na bango, mais azalaki parmi baponami oyo babandaki ko se présenter à toutes les séances, à toutes les plénières, ata soki bapesi biso mwa mosala à quelques heures, ye azalaki na temps ya kotanga batravail na ye, batravaux na ye, puisque au vu ya baintervention na ye. Donc makambo kolobela Thomas Lokondo, esengeli tosala journal moko spécial po topesa babienfait na ye. Certes, aza moto lokola bato nyonso, bamauvais côté peut-être azalaki nango, mais sur le plan métier ya parlement, non, toperdre bibliothèque. Ye azalaki lokola référence, puisque aza moto moko oyo abandaki kodébloquer basituation moko. Soki tokómi na impasse moko boye, akosenga mwa motion, akosenga soki nini, soki bapesi ye mwa liloba aliki na perchoir, donc omwake eloko akopropose na salle. Très souvent tobandaki kaka koapprouver ba proposition na ye, bamotion na ye abandaki kosenga de temps en temps. Ntango tozalaki na présidente ya parlement, mama Mabunda, donc totiraki baleçon ebele. Mais c'est pour ça tolobi aza modèle na biso. Toperdre vraiment élément moko ya grande taille na parlement. Disparition aussi, on en profite, il y a président tanzanien, bacongolais bakomituna pourquoi le chef de l'État akoki kodécréter 3 jours ya deuil national, cependant il y a des tueries à Beni, na mboka na biso bato bakokufa tous les jours. Lecture na yo étant que élu du peuple, baélecteur na bino bakoreproche chef de l'État par rapport ya makambo oyo alobi, yo olobi? Omoni, chef de l'État na ndenge asalaki discours na ye, nga personnellement na félicité chef de l'État mpona discours na ye. République Unie ya Tanzanie eza république sœur, toza bavoisin na Tanzanie. Économie na biso, soki omoni makambo ndenge ezofonctionne kuna na Katanga, na Kasai, na Manyema, mpe na côté Kivu, tozodépendre, économie na biso ezodépendre mingi mingi na Tanzanie. Donc Tanzanie, République ya Tanzanie eza république, eza république partenaire sur le plan économique. Donc économie na biso ezodépendre mingimingi na axe Tanzanie, sur le plan Afrique australe mpe na Afrique du Sud. Mais mingimingi bacommerçant na biso bao bakendaka Dubai, bao bakendaka Japon, bakendaka Chine, biro na bango etransitaka via la Tanzanie. Soki bato bakufeli na nani, na Beni, na Bunia, donc cela veut dire que moto azali frappé na deuil wana ezali président de la République lui-même, aza éprouvé. Donc yo moko, soki oza éprouvé, comment est ce que yo moko okoki komisalela bacommuniqué ya yo moko ke ngai président de la République naza éprouvé, nasali, nasali boye, nasali boye? Non, nakanisi entre bango ye mpe azwaka bamessage ya compassion oyo eutaka na bacollègue na ye baprésident de la République. Aza na babiloko mosusu président alobelaka nango te, mais ayebi que tel président, tel président apesaka mwa assistance na makambo songolo pangala. Nakanisi na kati ya MONUSCO, soki ose rappele bien, un certain moment tozalaki na batanzanien côté est, donc ezalaki apport ya République ya Tanzanie. Mais awa toza na moko ya baprésident moko oyo azalaki kodirige République ya Tanzanie, mais auti kokufa. Il est tout à fait normal que le président de la République asala message ya ndenge wana mpona makambo ya bandeko na biso ya est. Ezali préoccupation journalière, préoccupation quotidienne ya président de la République, et voire même na bacahier de charge ya biso bato ya Ensemble. Nakanisi olandaka chaque fois président, chairman na biso, autorité na biso Moïse Katumbi alobaka toujours que il faut topacifier côté est. L'actuel chef de gouvernement, ye mpe alobelaka yango, alobi parmi bapriorité, à part le social, il faut ka topacifier est. Donc est, on ne peut pas pacifier est sur base ya badéclaration. Est esengeli tosala mwa descente, totia bamoyen. Je crois na bamoyen wana nyonso le chef de l'État aza na azwaki na cadre ya consultation baélément ebele oyo akoki kodévoile yango te libanda mpo asilisa makambo ya est. Donc makambo ya est, c'est un problème stratégique au président. Il faudrait pas que le président aleka na télévision abanda kolela mpo bato basepela. Non, on va le trouver que président ya ndenge nini azolela. Donc nakanisi président ayebi ke mission na ye mingimingi eza kopacifier est. Donc il est tout à fait normal à décréter 3 jours de deuil en solidarité, par solidarité na république sœur ya Tanzanie. Alors, honorable, s'il faut koleka tokotourne page na oyo etali bongo bamatanga mpe mituna ebele ya bacongolais oyo babandaki kotuna bino pour comprendre quand même pourquoi le chef de l'État l'avait dit. Tolobela sikoyo awa gouvernement, il y a de l'encre de salive là-dedans. Yebisa biso, étant que élite du peuple mpe motu ya bwanya, bacongolais banso bayebeli yo mpenza motu ya alima mpe ya bosembo, nani ali kobloquer sortie ya gouvernement comme attendu par le peuple? Omoni, problème ya sortie ya gouvernement eza équation à multiple inconnu. Biso nyonso totanga na kelasi, na école secondaire, so eza équation ya simple inconnu, ezalaka facile korésoudre yango. Équation simple inconnu, nakoki, donc bakoki na prof akoki kopose question, alobi: quel nombre multiplié par 3 est égal à 9? Wana okozwa kaka 9 odivisé par 3, okoconstate que réponse yango ekozala 3. 3 multiplié par 3 égale à 9. Mais soki balobi quel nombre kodivisé par 3 Et puis kobakisa 5, et puis kotia mwa mungwa boye, kosoustraire autant, et puis nombre nini ekoki lisusu kobakisama mpo tozwa 15. Wana ekomi équation à multiple inconnu. Et puis équation à multiple inconnu ekosenga bazwa bapesa yo mwa temps koleka équation à simple inconnu. Toza plus de 80 millions, 90 millions de Congolais. Na ba 90 millions de Congolais wana, il faut topona une quarantaine ya Bacongolais. Baquarantaine wana, baquarantaine oyo population azo espérer mpo bagérer mboka pour le compte ya Union sacrée. Bino moko bozolanda makambo ezoleka na AFDC et allié. Professeur Bati a proposé bakombo songolo papier, babandi déjà bitumba. Wana eza plateforme moko, donc na katikati ya plateforme déjà bato bazoyokana te. Or il faut que kombo wana ebima na plateforme FDC allié, ekende pa ya chef de gouvernement. Donc le chef de gouvernement akoki kozala te na pression sur plateforme wana ke non, nga il faut bopesa nkombo wana dans une journée. Il faut laisser le temps au temps. Donc likambo wana eza liseki te, eza liseki te. Donc baproblème eza ebele oyo eza se passer au sein ya baplateforme. Et puis toza na baplateforme mosusu politique oyo bazwaki peu de ministères par rapport à nombre ya badéputé na bango. Alors ministère wa moke oyo bapesaki bango, moyen baprocéder na barépartition ya kopropose bato, epesi lisusu mpe baéquation mosusu à multiple inconnu. Donc tokoti na baéquation à multiple inconnu mpo tofinir kochoisir bato nini oyo bakoki kodirige mboka na biso. Problème wana eza sérieux, donc eza liseki te. So ezalaki problème ya liseki, on pouvait même dire non, toleka na bavote, tout ça. Or na moment oyo esengeli que chaque plateforme ait proposé les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Et puis le chef de gouvernement, il faut à recevoir badossier wana, à vérifier mpe que est ce que moto oyo bapropose na plateforme songolo pakala, est ce que aremplir bacondition mpo amériter place oyo bapropose ye. Donc c'est un problème de temps. Ya solo, tokomi déjà na ba un mois, mais gouvernement ya Ilunkamba esalaki plus de 7 mois. Banoma ye soki na bafévrier, soki bajanvier, février, et puis ba, ayaki koprésenter gouvernement na ye, c'est plus de 7 mois après. Mais mpona Sama King, naza sûr que toti koconsommer déjà un mois. Nakanisi d'ici quelques heures, quelques jours seulement, tokozala na bamembre ya gouvernement oyo bakozala proposé na baplateforme songolo pakala, puisque baproposition ezowuta na baplateforme. Baproposition epe soki euti na baplateforme pour entériner, eza chef de gouvernement, bien sûr que na apport ya chef de l'État. Mais na minute oyo, chef de l'État azobeta ndembo te, ye aza na kati ya terrain te. Moto aza na kati ya terrain, azozela, aza na sur terrain, eza chef de gouvernement na bakolo baplateforme, bakolo baplateforme politique, baregroupement politique. Honorable, trop de questions se posent autour de Ensemble oyo ezali bongo formation politique du pai bali koexercer baactivité no parlementaire. Mpo na nini ensemble, nani baparti misusu to baformation politique misusu ebimi nano na baréseaux sociaux te, mais nombre ya baposte bapesi bino mpona gouvernement ebimi déjà? Honorable Killer ali ministrable ou pas? Bakongolais bayeba déjà, bamilengeleke. Non, toza, nous avons déjà affaire à un excellence en devenir. Bon, na baquestion na yo, nakanisi opose baquestion na yo na deux étapes. Nalingi nabandela na dernière étape oyo otuni soki honorable Killer azali ministrable. Oui, au vu ya cursus na nga, nazali ministrable. Soki nga bapropose nga lelo, soki autorité morale na biso Moïse Katumbi soki asengi soki nakoki kosalela mboka. Na bafonction songolo paka, na badomaine songolo paka, nazali disposé pour votre gouverne. Naza travailleur ya SNCC kala mingi te, nakototalize plus ou moins 40 ans ya ancienneté na SNCC. Donc nasala na SNCC, nayebi SNCC sur le plan transport. Donc nakoki kointroduire mpe baréforme au sein ya baservice ebele ya transport. Donc moi, naza na expérience mingi, eza na expérience mingi. Naza formé sur le plan professionnel na makambo etali batélécommunication, o makambo ya baCeltel, baVodacom, babiloko nyonso wana, makambo ya bafaisceau hertzien, bamultiplexage, makambo donc biloko ya bacentraux téléphonique. Nasala makambo nyonso wana. Donc naza technicien, pur technicien formé, pas technicien théorique mais pratiquant. Donc nasala biloko wana na, donc na axe Kamina vers Ilebo, na SNCC de Likasi, Lubumbashi, Likasi, tozalaki na type ya bacourant porteur ba Z3F. Bao bayebi makambo ya télécommunication, Z3F, Z12 F, tout ça. Donc tosala makambo nyonso wana, makambo ya baphonie, babiloko wana, baémetteur, récepteur. Donc toyebi biloko wana. Mpe sans communication lelo dans le pays, modernité eza, olobi modernité eza makambo ya communication. Oza ozwi telefone, ozosona moto aza États-Unis, bato bazokanisa eza liseki, eza matière na biso wana. Puisque ntango ozwi telefone na yo, ozosolola, donc dire naloba ndenge okoti na kati ya telefone, mais comment est ce que kokóma kuna? Donc so makambo wana, donc tosi tosala. Donc mpona makambo etali bamédia, biloko songolo paka, donc on s'y connaît. Et à part cela, naza formé, naza licencié en SPA, en sciences politiques administratives. Donc nyonso wana efale kaka kobakisa mwa mayele. Nasali déjà plus de 20 ans au sein ya syndicat comme pratiquant syndicaliste. Même na minute oyo naza syndicaliste, nauti kotika suppléant na nga na ala SNCC. Nasala syndicat na, au sein ya nani, ya syndicat CSC. Donc j'étais syndicaliste na CSC et puis na FNT, donc la Force nationale du travail. Donc mpona makambo etali makambo ya misala, travail, donc je peux bien prester même na ministère ya travail, tout ça. Donc makambo oyo, bamatière nyonso etali batravailleur social, batravailleur, nde babiloko ezalaka na moto na ngai. Donc je suis ministrable. Donc être ministrable, c'est-à-dire na rempli bacondition nyonso. Et pour dire que est ce que nakozala, tout ça, makambo nyonso wana ezo il s'agit ya nani, bapréoccupation ya baautorité morale na biso. Mais opposé mpe question mosusu mpona makambo etali baposo bakabi nani, Ensemble pour le changement. Certes, nga mpe naza moko ya baponami Ensemble pour le changement, mais officiellement, officiellement, makambo oyo etali Ensemble pour le changement, ce n'est pas non responsable. Officiellement ezali bato ya Ensemble pour le changement oyo babwakaki makambo oyo etali baposo wana te. Nakanisi ekoki kozalaka bareseau moko moko, bato babimisaka badonné au niveau ya présidence, badonné à partir ya bafinance, badonné à partir ya baministère songolo pakala, bafitaka toujours babiloko oyo, badéputé oyo 2000 $, oyo tel tel tel. Est ce que eza bato Ensemble bafutaka biloko wana? Donc toza na réseau moko ya bato baza baspécialiste oyo bafute makambo wana, peut-être au niveau ya banani, peut-être pour faire quoi? Pour énerver bato ya Ensemble ou pour faire quoi que ce soit. Certes, au sein ya Ensemble toza na bamwa mécontentement mpona makambo oyo etali nombre ya baministère oyo bapesi Ensemble par rapport ya poids politique, puisque Ensemble ezali constitué na plus ou moins cinq regroupements politiques. Au sein de l'Ensemble, ozo retrouver AMK. AMK ezali dirigé na président Salomon Kalonda Idi Eskadela. AMK ezali na 22 députés. Après MK, toza na MS, ezali na 21 députés. Après MS, tokomi mpe na G7, eza na une dizaine, plus ou moins 12 députés. Après G7, toza na AAD na AR, baza mpe je crois na ba 8 députés. Alors soki olandi formule, ba proposition bapesaki ya koloba que bakokaba ba poste au prorata ya nombre de députés. Donc so ozwi 22 députés ya MK, AMK, donc etikali kaka 2 députés mpo tokomisa 8 8. Donc 8, donc soki tozali na 24, ozwi 24 divisé par 3 et par 8, ekomi 3. Même 22 wana, soki odivisé par 8, ekomi 2, quelque chose, 2,6, 2,6. Soki osali arrondi, ekomi directement 3. Donc ekomi 3. Donc AMK, il fallait normalement azwa 3 ministères. Ozwi mpe nani, MS, oyo ezalaki dirigé na feu Pierre Olumbi, 21 députés. Bango mpe kokwea kaka na 2, quelque chose, plus ou moins 3. Donc déjà ça fait 10 mpona baregroupement mibale wana. Tozwi G7, G7 avec 12 députés, 12 députés. Donc wana okozala na 1,6, ekomi 2, ekomi déjà 2. Donc so obakisi na 6 wana 2, okomi na 8 déjà. Obakisi mpe AAD, aza na 8 par 8 députés, ce qui fait que baza na droit ya député moko. ARP, donc AM, donc Ensemble pour la République. Toprocédé na calcul simple wana, esengelaki azala na plus ou moins 8 à 9 députés. Mais pour raison d'équilibre, pour raison peut-être, pour raison ya solidarité peut-être, au lieu bakaba ba 8 wana, 9, fallait bapesa même 7. Donc fallait bapriver bango ata, basoustraire ata ministère moko, batika na 7. Mais de 7, on retombe à 5. Donc na kati ya badéputé ya Naolia bakiti na bamesa. Ah, ata nyau kondoko namona yo, natya yo na mwamba na minute oyo, nakata mpe na katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni? Eloko te, oyebi ke ya modero aotravaille te mikolo oyo. Donc nde toza wana, yebisa yo, galère na niveau zéro. Tosala boye. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te, mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye, Nazareta. Sarita, c'est du sérieux. Oh, mambo ekoma nde bongo. Donc yo opesa, ofuti mbongo kuna partir ya Poto, biso toya tozwi biloko. Nabengi ya Scoti, agence moko efungwami, nkombo nango Nazareth. Eh, nakufi e, agence lisusu, ndenge su molongo kuna. Eh, mpona ozela susu. Kuna eza mambo ya molongo te. Ye esi afuti mbongo kuna partir ya Poto, biso tozoke korécupérer biloko ya olia. Ah, tika boye ko. Yo so mona makambo bongo na monde, bato bapesi mbongo kuna, bino boke récupérer biloko ya olia na agence, ezalaka? Mais yango ebandi. Mama leki na ngai ayebisi ngai, me nandimi te. Nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama, yebisa ngai, bapesi mbongo kuna, biso torécupérer biloko ya kolia awa? Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya baproduit alimentaire. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo, même baoyo baza na peu de ressources, komeka koaider bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa, même avec un petit rien. Donc à partir ya 10 dollars, 15 dollars. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na Poto akosunga yo awa, ozwi kaka biloko ya kolia. Eh, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakisi mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi, mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te. Toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa, face à face na église catholique Saint Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, en face ya église catholique. Saint Vincent. Ah, Saint Vincent de Paul. Bongo numéro Numéro ya telefone boza nango te? Déjà boza nango, boza na 3 numéro pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah non, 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 non. Nazareta, nzala na Congo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta toza na systeme ya mbimbi na mbongo ya shingom, mbongo moke, nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisikana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te.